Ka usosola potia mina ngongo yo pomona oyo ka usosola pe monoko efungwama pe maloba ebima yango nde kelelo kelelo yango nde kelelo bateki mai e bateki mafuta bateki mai e bateki mafuta bakomersan yesu abenganaki na temple basi bazongi basi bazongi basi bazongi basi bazongi ego mama na Biblia que je t'ai établi comme sentinelle ego mama na Biblia que je t'ai établi comme sentinelle dans la maison de Dieu dans la maison de mon Père. Défendre des vérités, vérité oyo Yesu Masia. Défendre des vérités, vérité oyo mwana na Nzambe. Betakelelo, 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 betakelelo. topesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu mbote na bandeko nyonso bamesana kolanda biso na lolaka ya Radio 7 pe bandeko balanda biso na application na biso ya Radio BBF Radio Kelelo émission na bino Kelelo bamesana kolanda yango mobikisa sala bino bolamu bana nzambe nyonso bisika bozwami topesi bino mbote na bino na bandeko nyonso balingaka biso mbote na bandeko balingaka eglise ya nkolo Yesu Kristu eglise sekomi na suka esika wapi bateki mai bateki tondolo bateki boye na boye batondi na eglise commerçant nyonso Yesu abenganaki na temple bazongi na temple mpona koya kobengana Yesu Kristu
batanga komba Yesu te balinga mamba Yesu te bayeli biso ba doctrine ya sika mwasi bakome opambola mwasi na mabala mwasi na mwasi mabala mibali na mibali etikali mabala bambwana batu ya basoso na batu po ali otoke na bano yo bayeli biso évangile ya mikolo yo bien aimé na évite so évangile kilelo to évangile ndenge nini omona pasteur akose gene te pasteur atie eloko ya litoi pasteur atia mondelo ekoderange te akokalinga suki makambo songolo pakala bien aimé dans les seigneurs tokomi lokola na kati ya makambo eza makambo ya nzambe te ekomi lokola makambo mosusu mais biso tokokanisa kaka makambo ya nzambe mbote na balinga nyonso bana nzambe na mobikisi asalela bino mpenza bolamu nakanisi mpona lelo nazoyamba lisusu mosali na nzambe le révérend pasteur Philippe oyo akosala témoignage na ye kati na biso awa boyebi malamu ke tobandaki na ye azalaki ndoki azalaki sorcier azalaki mpe lisusu na kati ya kabala kati ya magie ye mpe lelo nde aza invité na biso tokoloba na ye mwa makambo mosusu oyo ye akolakisa na biso église ekomi esika oyo babateme esalemaka su te kala tobanda komona bato bake 30 chute na bandalo wana kote ya likolo wana kote kitambo na procure wana bato bake bateme omona groupe ya bato bukuku na bambunda banini babi bauti bateme lelo église ekomi loko esika babatisaka su te kaka tobandi mala moko benga na ye kata ye église ole forme badisciple église ekomi oforme balider pasteur wana aformaka baprophète alors tala baprophète na Kinshasa mutu na mutu azobula na ndenge na ye mutu na mutu azobula na ndenge na ye ndenge nini oh non avant na simba yo mbongo $400 mutu auta hôpital tozela invité na biso en attendant que akoma bien aimé dans les seigneurs ayebisa yo mutu auti hôpital abela sikoyo bayebisi babite maladie ozobela eza maladie ya molimo yaka tosalisa yo aye basalisa ye mutu asi abela bolingi bosalisa ye bosenga ye $400 avant que bosimba ye bien aimé abela kala na Yesu ye moko apesa guérison ndenge wana te mais bano oyo bozoka bano oyo bayeli biso makambo oyo mawa trop église to former ba disciple to former ba chasseur de démons église nesika omona mondimi ariyeba bakombo ba démons nyonso na ba démons amai na ba démons mokili lokwa prophète moko bandai kolobela makambo ba les anges des eaux habitant bobengana milimo mabe boyeba ke ba angelo amai pe bazalaka ah bon ba angelo amai wana tokomi na kabala te tokomi na kabala tayeli biso ba angelo amai ba angelo azamba olia koyebisa biso bilima ya mai bilima ya zamba ba biso ba angelo. Voilà pourquoi ceux qui muto ndenge aza ko traiter na ba démon Bible lobeli biso ba monstre marin nde bazalaka alors ce muto ndenge wana zo collaborer na ba monstre marin akomo benga bango ba ange. Voilà pourquoi on a bien aimé même bande ko na biso akabala bande ko na biso akabala juif ba benga ba angelu ba fait ba démon wana ka ba ni ba benga bango ba nani babenga ba démon wana kaka ba ange olie ya kobenga bango ba démon babenga bango ba ange babenga bango ba génie babenga bango ba saint ainsi de suite mobikisi sabola mwepa ya mosali na nzambe le berger Abraham Bosanga esika sozali mbote na bandeko balanda biso bipai na yebike boza ebele bozozela témoignage ya papa na biso oyo mbote na frère na biso Hervé Landu azolanda biso na centre missionnaire chemin de vie témoignage ya papa na biso oyo lokola boyebi ke biso tokanza ba milulu o wapi to benga pe bandeko po bakoka koya kolanda ba milulu wana na ngina na biso ka que le 4 septembre toza biso nyonso mbalo to keli mete salongo te toza na côté Mbudi avenue Nguma donc so komi na arrêt pharmacie na Mbudi arrêt pharmacie okiti wana olobi nazokoma na pont Machungu pont moko eza na pont Machungu ok première avenue deuxième ezali avenue Nguma numéro 5 église centre missionnaire chemin de vie totonga te bandeko wana batonga te tiakaka nini beta anga wana boya biso nyonso tokozala na église ya bandeko na biso wana esika nini tokoyoka pe témoignage ya frère na biso
pasteur, le révérend pasteur Daniel Philippe plutôt à Ozanabiso Kuna. Après Kuna, ndeto kesko bisika oboye biwana. Donc kelelo tozongi si ba conférence na biso meto bandi on a mbudi. O mbudi musika boye. Bon tant tokendara bibwa. Tant tokendara maluko ezala pembeni te. Tokozala wana bande ko bolanda témoignage ndenga za kindoki nde bolingo landa ngo sikoyo. Grand pharaon Perzolanda oye pa oya témoigner ao mobi kizazele bola mwesika zali mbote na bandeko nyonso oyo bolandaka émission kelelo na esibino le 4 septembre na 15h tozana mbudi biso nyonso bozala wana na 15h parce que na 15h15 tobandi eza na wote makambo ba Yesu azali awa ya tamula isambela epa na bino déjà dimanche na pokwa nde tokutani na mbudi boya koyoka témoignage ya papa oyo azo témoigner awa asali 12 ans na magie bo découvrir kinde kwa runa alobela biso makambo ebele sur la sortie hors du corps alobela biso ba secret makambo ebele ya kabala et tozana naye mokolo wana na kanisa aza pe musika te azo mwa koko soka boyebite ambutela te aza musika te azokota awa bien aimé dans les seigneurs mbote na ngai epai na bandeko nyonso balanda biso na Brazzaville lokola papa na biso détonné itele ba peut-être poney ibara bandeko ya Brazzaville na lingi bino mingi na pesi bino mbote olingi olanda biso lisusu na ba émission na biso mususu totiaka ngo pe na application na biso ya radio kelelo bokolanda biso kota na Play Store koma kaka kelelo mon application na biso ebimana o télécharger ngo kolanda na batongo ba moi ba butu mo totia ba émission na biso wana pe banzembo mambebele eleka pe kuna mbote na ngai pa ndeko moko aza branché ça ipi depuis Maluku na quartier Mangengenge le révérend pasteur de Limasa la peine appréciée Pembote le col. Waouh, bien aimé dans les seigneurs, église lelo, to comme le col en église mususu. Église o ba pekisa rabiso lo bito divorcé comme nango normal. Église o ba pekisa rabiso lo bi. Oh non, église tala boyina boy. Bana nzambe babandaka même kobanga dimanche. Ote lelo mokolo mwa lomingo na kosumuka église comme esika oyo. Masumu ezo ya déjà na kati église. Ndeko moko alobi na nga alobi bango après Sainte Seine. D'abord bino mela Sainte Seine akopa muke kwani. Il faut penda ko mela pena makila ko bakisa makila alors jour à Sainte Seine pa na bango zaka kuiti ya kosaka. Kuiti ya kosaka te. Alors suka nini suka mukolo moko pasteur alobite biso foto somba kisangala mibale waouh papa Jean Ezael na sepeli mingi mobiki sasa elo bolamu bandeko nyonso akelelo na sepeli parce que bo comprendre que to site ozongi ata to yembi mingi te to tieno makele mingi te sikonde to bando tia makele à partir lelo boyeba yango que ba publication e ba nini ezo banda sikoyo makele les ozonga papa na biso pe Chirac na pointe totia makelele mpona kelelo tozongisa vie oyo ezalaki na kati ya émission oyo na FM to travailler mwa mke mingi en ligne tozonga siko po totia pe mwa makelele ekozala bien na moni invité nanga akomi le pasteur Philippe wana na pamboli nzambe mpona koya na ye soki ezalaki na kati église ya bamakioniste mais na kati siko koloba poto yamba ye tomona yango te tokata na louange papa lingi akota tokata na louange bazoyemba nzambe ya bomoi mais lokwa papa lingi akota bakati kati nzembo ya nzambe epuis papa yo kotaka retard poani mpo kaka bakumisako kaka vraiment to bakumisako kaka ya bana oyo mingi pasteur boni malam pasteur kimeza papa en tout cas tosepeli kozala na yo lelo sali biso bien Nzamba lola a pa mbola yo. Ok. Alors, pasteur, toza kokoba na témoignage na biso. Oui. Tozo koba na témoignage na biso lokola mbala eleka kikuna tosuka ki na tango na vite soki ozonga sima muke. Bon, na préféré pour Nathan. Oui. Na lobela na raconte na Satan. Mais avant ça, on a eu 4 missions pour permettre de na diable pour n'emballer les poissons. Les sikana pour bander la lelo. Ok, tozoka.
Merci. Juste pour un rappel, pour un bateau, peut-être Azul Bakoumala Molanda Soukaralelo, Nazala qui sorcier magicien, Nazali 12 ans dans le monde de la sorcellerie, comme on a dit pasteur Philippe Mampari. Pasteur Philippe Mampari. Oui. Alors, le long na sepelito lobela, tant on a joué Kindoki. 3 semaines après, on a joué Kindoki. L'école n'a pas longtemps dans le monde bakomi Kapinga Marie-Thérèse. Na tuni camarade longtemps naï, na bio aller senga Kindoki wana. Wana tata moi si. Camarade de classe. Camarade de classe. Déjà que oui. À sa mission, mon kona tata moi si. Tata moi si dem ta confiant que mission pas aller senga Kindoki. OK. Mais on aller senga Kindoki camarade wana. Donc longtemps naï même classe. Tamba komi Kapinga Marie-Thérèse. Wana vous avez 12 ans. C'est que vous Non, j'avais 7 ans. Ah, 7 ans, hein, d'accord. Deuxième primeur. Ah, c'est bon. Elle est dans une délivrance, à l'âge de 19 ans, donc on a sali 12 ans dans la sorcellerie. D'accord, c'est bon. Alors, na tuni camarade, on a commis Kapinga Marie-Thérèse na table, mais on a créé à rouge. Est-ce que créé à rouge existe à quoi? Parce qu'on a dit non, ils allaient, messieurs, on a commis à monter. Mais il apparaître Kapinga Marie-Thérèse allait sirène ou à contrôler la bécole, il y a Congo Mobimba. Yenda zoya okuta na biso na tuni est-ce que écriture wana classe maison mona bi classe maison mona ngote kaka ngana yo de batozo mona yango parce que biso de tozali dans le monde sorcellerique ils allaient sirène à contrôler la bécole Mobimba dena lobaki que Satan azalaka omnisciente. Mais pour Satan dans la contrôle azalaka omniprésente plutôt. Mais pour ça dans la contrôle ya mokili Mobimba a installé le gouvernement partout. Aza omnisciente, omniprésente, aza lipe, aza na limité le quoi kabiso bato pe le quoi. Oui. Alors aza na gouvernement na Mobimba o a installé bango partout. Yango za na ba école, za na sirène na contrôler ba école ya monde Mobimba. To appelle la sirène na zo contrôler ba école kaka ya Congo Mobimba nde komone Kapinga Marie-Thérèse. Na ba né antérieur. To ka rappel ba kombo ngokala. Oui, abana pe ko bima na ba école, bana ba né ko kima surtout c'est la maka mingi na milieu na biso. Mais papa nga na luka na mona sirène na ba école. La mona te meto kima baba kima bambang bana ba kufa même il y avait des accidents qui s'étaient provoqués, mais ça qui apparition qui réel. Et na bana mususu babona. Oui, il a réel et surtout ming na certains na biso donc Lubumbashi Kolwezi Likasi. Na Lubumbashi wana na kimona batu bakima bambangu wana na ba école. Oui, table comment qui ose. Oui, c'était tout ka ba le bana okata. Et ça qui vrai, c'était vraiment l'apparition. Il y a Kapinga Marie-Thérèse wana, c'est lui la sirène on a contrôlé ba école ya Congo Mobimba. Sikoyo na moni l'écriture n'est effacé à directement l'apparition à une femme abimi na kata classe donné au monde a été kangana camarade nanga après biso mbote nde bapesa na Kindoki tondimi sali kobo ton sali fantôme to atoni biso lobi bapesa na mbote sali fantôme sali kobo ils vont répondre sali fantôme donc biso obenga biso ba kobo biso to sali batu yé démon to benga e fantôme bongo et dérangera bango te ba benga ma fantôme bango mo ils andeng na bango to ils allaient appellation bango mo bandimaka. OK. Alors à tuninga bionde Kankuru parce que Kankuru ils allaient kombo apesenga na Kindoki. Alobi oui zangalbi Satan monio. Alobi oza un leader on anzila na yo gagner milimo abatebele. Ana posa a travailler na yo directement. Mais beaucoup travailler directement te soko commis sorcier engagé. Dans le bail na balandiawa Kindoki est divisé en deux dimensions, subdivisé en 5 parties. 2 dimensions la sorcellerie communautaire sociale des familles. Mais 5 parties dans la sorcellerie inconsciente, sorcellerie consciente, sorcellerie utilisée, sorcellerie engagée, la sorcellerie sanguine. Nous avons 5 dimensions. Pour tous c'est avec le temps on expliquer en malébé ok parce que l'opinion sont mon à Satan ndoki a la capacité au monde à Satan ndoki a comme sorcier engagé alors ndesko Kapinga na bisinga lobi pour beaucoup de Satan beau travailler directement il faut comme sorcier engagé or comme sorcier engagé te sur la mission oyo réussir te yango Satan tinga na confier 4 missions sur réussir en et on permettre yo okoma sorcier engagé. D'accord. Nous avons tourné 4 missions et ça une mission du bosso fona pesa bana 36 Kindoki. Na 4 écoles na biso
Mais na 36 wana 35 ezala bana ya moins de 12 ans. Ezala mwasi to mobali. Mais 36e ezala kaka mwana mwasi ya âge ya 16 ans pa yebi mibali te. Na toni pourquoi yebi singai ndoki nyonso mutu nyonso kazwi kindoki. Mission boso ba pesa kai il faut pesa bana 35 kindoki. Ils ont permettre royaume ya Satan ba ko mibele. OK. Et donc ba Christ ba sala penza te hein. Oui. Ba âme ils ont ce problème te. Oui, au moins na muta sali 5 ans d'église. Amemata mutu. Ata mutu na 4 églises. Ah ouais. Or Satan a stratégie na yeso au zindoki, il peut foler ça bateau 35. L'église est beau, ça n'a que nous sommes sauvés pour sauver aussi les autres. Les autres peut ça témoignage parce que nous sommes sauvés. Tout le monde m'a la moyenne, et on toujours le bain. Et voilà, ngai le rôle qui se trouve mission supplémentaire, de balobi faut appeler ça bana 36 au lieu de 35 parce que 36e on a fait la moine à moisi, il y a âge à 16 ans et demi spécialement Satan qui a besoin moine à moisi à bongo. Na tuni na robano pesa ba kindoki ndenge nini ba pesa nga ba méthode nyonso pesa mutu kindoki mutako za kindoki ne loko rolia ndenge na soki na mikate mutako za kindoki na miso pamba batali au regard ya mabe ba ko transmettre puissance à sorcellerie comme en sorcellerie mutako za kindoki na mbote na zilo boko na nga na tiango puissance à sorcellerie na pesa moto zo kindoki mbote mutakoza kindoki ni loko na zui lokwa eloko na nga na téléphone na boye na chango kindoki so na peso téléphone wana osimbi yango directement ozui kindoki donc osimbi loko déjà ba sorcelaki et ko permettre pe mutakoza kindoki yango ba para bo ba boya ka bana na bango batinda ka bango bitinda tinda bazala quand même na raison à moitié raison pourquoi parce que bakoko tinda mwana o ba pesie eloko amabe soka simbiango ça peut le permettre à zwa kindoki facilement kindoki mutako kozango pe na nzela ya bosangisi nzoto osangisi nzoto na ndoki ozwi kindoki mutako kozwa kindoki pe na nzela ya kosangisa makila bomelani makila na ndoki ozwi kindoki mutako kozwa pe kindoki bazongisi makila ya ndoki mususu ya mutana na kindoki pe ozwi kindoki wana ezali tous les méthodes oki kindoki ko la transmis yango na lobaka bakimaka sexualité ezali kaka pona kobanga sida te parce que kindoki pe kokozala transmis na nzela ya sexualité sorcellerie. Oui. Oui. Alors bayebi singa bayebi lokola yo zali nouveau to repesa o des méthodes o kopesa bana kindoki ya liboso mikate na yo biscuit nyonso ya yo akolia tsango kindoki bano bimisela nga 500 fois mikolo nyonso misani bali tomona banzela bazwa kindoki na kindumba na ba relation sexuelle bazwa kinango na bana basi bena. Oui, donc takoza kindoki na nzela rapport sexuel akoza kindoki batindi na zui 100 fois na tsango kindoki na piso sumela nga cigarette wana kaka kosimba 100 fois na pe mutazui kindoki bizana yango zo mona bile zo bana Psaume 127 si l'Éternel ne garde pas celui qui garde veillera parce que ezana le lenge ko battre la mwana yote tu peux dire que non collègue lora batute mwana pas que classe aller lora batute masimbi biki ya muningo de la qui en sorcellerie azui kindoki mais dit akoko battre la malamu ezaka Yesu Masia voilà pourquoi ba bisinga yeto peso des méthodes mais ko tout on peso 500 francs na 500 francs na somba bonbon somba biscuit somba mikate chango kindoki soki bana bali yango bazwi kindoki so bacha yango kindoki ndeni na maloba kaka na koloba ezaki na ben attention il y avait des prières souvent na sitara ba prière te na ba témoignage parce que ezaki wana komo vénérer et ko wana zo vénérer tout le monde na molili voilà ezaki na ba invocation to sali yango na transmettre puissance de loko wana ya sorcellerie so mona ali azwi kindoki ata na yedi adresse na bango te à cause de l'eau nanga yé allié na koye adresse na yé facilement na ko pumbwa pe na ki ozoaye na monde abole na kozwa biki nanga kai nanga chakos nanga tout ezaki na kindoki so mwana simbi sak nanga asimbi biki nanga asimbi kai nanga directement azwi kindoki mais na bandi ko remarquer na kata classe bana misusu maboko na bango bande ko pela moto bana na maboko bande ko pela moto soka simbi biscuit nanga to kai to loko moko yanga pa kindoki moto ane ko tumba kindoki na kata loko wana. Okay. Akoko lia yango azui kindoki te akoko simba azui pe kindoki te parce que na monde molili bakobeta ngai balobi oyebaki maboko ne pelaka moto mopesa ki pourquoi déjà parti ya wana na komeka ko banga banu maboko na bango pelaka moto na komeka ko éviter basimba biloko nanga to tambola o mona mutu musoma boko oui izo pela moto
na comment ko éviter basi mabilo na ngapo so basi bako beb sa puissance wana sorcellerie na kindo ki ba na uzala pini déjà on a ça ba na nzambe donc so comprendre la dimension oh so za moi na nzambe c'est ko banga banduki te banduki ndio bandu banga parce que so na remarquer ko za na moto na loboko na komi ko éviter awa bana nzambe mingi babanga banduki babanga kuto mpese banga miseleke parce que ayebi identité azana ngote parce que victoire na biso zali koyeba identité oyo yo mema ya ozala mwana nzambe na esi camarade apesa kindunga miso bopesinga za makasi bana miso maboko na ngozo pela moto boko pesa nga méthode te ya kobomaka moto wana camarade na sekara ne pasteur Blaise aseki asinga lobi moto wana babomaka ngote ezalaki information mpo na ngai nayeba ke moto nzambe apelisi ndenge koko boma yango te siko na tuni me moto nde ezopela ndenge nini alobi bana bazalaka protégé na 3 attitudes positives ya baparent asinga liboso bana bazalaka protégé na foi ya baparent soko moni mwana maboko nde ezopela moto seke parent na ye andimela nzambe bango batanga kombo ya Yesu te eza interdit donc falo bala ndimela nzambe na bango akotanga kombo ya Yesu te asinga mibale soko moni mwana maboko ndezo pela moto c'est que parent na ya lobaka ba parole zali positive likola mwana wana parce que ba parole ya malamu o ya parent lobaka likola mwana yango pe bundela ka mwana ba boti ya biso kishasa bazaka ko finga mama finga mwana mikonyo to mutu munene lokwa tata mwasi na bango yo yaka wata mato minene mama zo bosa na ke mtabota ye si mato yo ya kola kana ngo yango wana ndango ba parole négative ezalaka porte d'entrée à sorcellerie na vie ya moto yaka zoba kizengi mwana oza kizengi aozaka ndenge ozoloba tant na lobela avec l'état miso abandoki mato ya kindoki nde to expliquer makambo merci na manda molili aibisinga lobi soki muta fingi mwana ndoki eza déjà porte d'entrée dans ndoki te eza déjà porte d'entrée ko permettre mwana azala sorceller facilement et ya misa tele que protéger la bande c'est la maboka bande pe la moto ezali offrando ba parents ba pesa rapé pour na bana bango et ganga na dimension spirituelle et protéger la bande donc ce que remarquer bana na bango ezopela moto c'est il y a 3 attitudes positives il y a ba parents il y a l'offrande de parents pour na bana bango ezali foi ya ba parents pour na bana bango ezali ba parole positive ya ba parents pour na bana bango nezo sala ke bana wana okiko bandela makambo toloba oye ko batela bana po ba parents bakangango peut-être ko sunga bango ya liboso oye batela ka bana pour mwana lia kindokite ezali kondima veut dire parents ya mi Yesu comme Seigneur et Sauveur cette identité cette foi là eganga liko na yezo ganga pe likola bana ye ya mi balé ba parole positive au parent lo bara likolo ya bana yango pe e protéger mwana tant ozo finga ka mwana ndoki ataza ndoki te ozo fongola porte déjà mwana na lia ndoki facilement et troisième offrande au parent pe sa rapona mwana ye offrande wana eganga likolo ya bana e protéger pe bana comme ça maboko ya bana wana moto po bana na balia kindoki te yango sala ke bana misusu nako kwa kolesa bango kindoki te mais au fur et à mesure j'avais réussi quand même à enlever ça bana 35 kindoki et 36e c'était camarade de grande sœur nanga propre ari na âge à 16 ans et pas ibaki mibalite na ibaki ndenge nini kazaki na 16 ans pas ibaki mibalite zaki na ba sino mal sorcellerique o izaki ko permettre ngana yeba sona na liboso ya mwana mwasa za na ba critères o tant na yebi oui na kenena sombaki ba crème mibali moko na kangi na chasser moko na zolia na mvuto na kangi na chasser pona soka monyango ayo kaka posa ya usenga ngai mawa tant pas monyango moni bisenga senga musuza ka ya mvutuma okanga mutema te soko moni loko fo senga kaka musuza ka ya mvutuma parce que j'avais envoûté l'ami de ma sœur azana posa usenga ngai tanga mona senga na pese crème na directement zukindoki na butu na zwe na mimi na monde molili moya discuter zate parce qu'il va faire le samboté comme na ki sharufa avec la famille musulmane ba ibaki le samboté ba musulman ba sambela mingi respectable ba tona bango le sambo papa vraiment même dans le christianisme ils en a batu mingi ba sambela ka pe mingi me bandu ba lo ka bango parce que bible zoloba na 1 Jean chapitre 5 verset 18-19 zoloba quiconque est né de Dieu ne pêche point. Celui qui est né de Dieu se garde lui-même et les malins ne le touchent pas. Sauf que le but le contraire avec ça. Donc celui qui ne se garde pas, les malins ne le touchera. Il faut se garder. Comme il batte là, kotambola na lolingo zambali. Voilà, qui ont pour ndeko na biso ba musulman ba pesa impression ya kosambela moi mingi et puis
et à passant na boy ko ça ba comment vraiment n'a éviter au côté pour approfondir. Alors après tant on a joué na monde amolé na komi ko na ngana na kuta na Satan te mais ba même les mêmes jours que kuta na diable tant parce que Satan qui a besoin spécialement et d'urgence et moi ça j'ai 16 ans à invalidé tant ba kuta ne ba soli ba zongi ici de na ko tona yo kuta na psika na kuta na ai bisioni parce ngana sacrifier virginité na matrice na ngepa ya diable moto ayeba mibalité mais comme mona ni kana Satan automatiquement perdre virginité na parce que qui sacrifie ça ya mibale matrice na libumu diable limwisia après zo ko botate na tune na avantage na bi Satan pesa kombo a Jezabel alobi na kokoma kitoko makasi dans 7 jours so na komi kitoko makasi na banda ko kende ko lukela ye milimo abatu na kate église koma alobi na ko luka ba fidèle tinga na ko luka kaka ba pasteur so na komi na église na ko kosta pasteur ke na protocole pesa ngape musana ndo sa elanzana so il passer à tenga protocole na ko envoûter na beauté na ngai pasteur so na nzambe te ko luka ka linga ngai so ba linga to coucher naï a osala 3 ans te fois kufa na vie na ngava na tika kindoki na moni sharufa bomi 4 pasteurs bo ba ko isama naï banganga nzambe yango na bisaka pas toujours ba pasteur ici je m'adresse au pasteur. OK. Soki mundimaye panabi papa komisanga protocole komisanga chantre faites attention. Yes, ce n'est pas moi, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi. Je vous ai établi. Moussala nzambe basenga ngote. Moussala nzambe ba méritaka. En fait, monsieur peut comprendre madame Mouté, c'est-à-dire monsieur qui manifester désir. Il y a koyemba. Pour trouver pasteur. Peut-être à cela papa nga pour ça koyemba. Bon ma bête, mais seulement monsieur sur ba missionnaire peut bazali. Oui, toujours au monde à papa, même bato basenga kawana à 100%. 80% bato basenga musala nzambe ba bebisa contrairement na bato ba méritaka. C'est là où mon araso moutaye au singo papa naza deuxième na sa elanzambe, il faut toujours discerner. Est-ce que vraiment il est motivé par le Saint-Esprit? Donc il faut discerner joata ya ko yekola motivation na yewana. Terrain on est compliqué au bâton terrain compliqué parce que Bible diable c'est de Gizaka à l'âge de l'hiver. Donc mon sous-azoya azana posa yemba. Oui. Mais motivation na ezali peut-être pour ba mona kai. Oui. Mon sous-ezali alinga koyemba mingi. Peut-être appel na yeza na kati ya musique oui akoya peka lokwa moto azoya mais yanga na le problème ezali vraiment ko lucha biso na carrément ko bato sambela biso biso papa vraiment yanga no moni la fille en question a boma 4 pasteurs o akoisama na bango ngana mona mais lelo fille ngana na bomo ita kufa parce que nesa bandoki so ke ibi tumba na kate église kota na église à Satan l'église ya bato ba mi benga bango moko wana ozano à l'aise monsieur yokuta l'église ya bato nzamba benga bango tu auras affaire avec le Dieu qui les a appelés et souka ozala mabe tant on a ko réussir première mission les mêmes démons sirène on a kapinga Marie-Thérèse ayeko sanga le bilo réussir première mission mais na deuxième mission tata moi sur alingaki ba peso kindoki apesa kiyo asenga ki yango po ba pesa o capacité o kabola libala papa na bino na mama na bino. Le col récit première mission dans 3 mois, deuxième mission de sur 6 mois, pendant libala papa non na maman na yo et kufa. Basagini. Sosi na bango surtout tata moi sinanga wana. Bana olinga papa na so na libala na maman na bisote. Pona nini bango baloka famille mobimba ya papa mutu ako excelete. OK. Alors bamona ki na maman na biso y avait libosote. Na kata vie ya maman na biso y avait de l'excellence, maman bane ko bunda bane ko réussir si facilement. Alors bamona loko la grâce ya maman zo etofelwa na bango, c'est comme ça so bimisa papa na kata ya bola ko sanga. Ya bundoki na bango. D'accord, c'est le mieux vaut libala wane kufa po mwana na bango atika na sia balwa na bango. Les couple belé nyoka mana makambo. Oui, soit bitumba ya moko et comme bitumba ya obi. Oui. Donc obali par exemple na famille ya obali moi si to mobali oyo na famille na bango mutako simba $5,000 te. Na oloberango ata na oloba sur les 6 méthodes au bandoki ba kangaka ba monga bat na butu. Na moni mamba le baiser belende ko moko komela kinga pana koma wa ndikura fa olanda biso abi na moni net invité no za makambo belé ya koyebisa biso bon. Vraiment. Zwana otana yo okoloba
nati na émission na okoma ba point misupo onoki sauter vraiment na si méthode ba ba tisa pour ba kanga ba munga ba na ke ndana te mena zo sa paragraphe na zonga na je suis sur le point veut dire il y a une méthode moto benga la limitation financière. Il y a des familles où ba limita bango na monta aussi mambo. Tout le monde a ba limite on a fait si mbo des pasteur Blaise. Vraiment ba ko no bana famille na bino beaucoup on a vu non mais on doit suka $500. Ndako lexa $500 azati. Ezali dans la sorcellerie. Il faut quoi? Faut se retrouver dans les camo ya kaka. Alors la limitation financière. Ce que bal na famille à bongo. Mais yo pas na bino kindoki wana ezate. Yo aussi mono même $10,000, même 100,000, même 1 million. Ce que kindoki ya famille yo bali ko bundisa yo poser so ko simbi. Moi ça me va komi ko moko. Et comme le mobile wana pas simbi. Alors il y a des couples qui en souffrent comme ça. C'était ça aussi les combats ya couple wa parents nanga. Mais c'est qui to panza libala ya papa na maman pour bozo na maman akolongola papa na bondoki ya famille na ba. Et na tuni ba ona ko panza libala papa na maman ndenge nini. Balobi munduki oyo za na ngoza munoko nayo. Kosela ka papa na bino makambo epa mama na bino, kosela ka mama na bino makambo epa ya papa, wana zo trouver bango physiquement. Ya mi bale soki bateli papa na bino biloko kolia, kende fongola yango. Olobi soki papa lie biloko muteme vimbai. Soka monika ka mama, biloko na tisa kitoko ndenge ya kwa mabe. Soka moni longia mama pesa ke kanda. Abando katele mangala, soki pe mama moni, ba papa katele mangala, ye pas répondre papa mabe, basi manana nzoto tiba kabwana. Et na banesko ko loka boy mikolo nyonso na zo loka bango. Et comme akinda kuna biso, et comme champ de bataille. Chaque jour papa na maman bitumba bae bateke mwana mona katanda kuna zo troubler ba. Yango mona l'ennemi le plus proche est très dangereux qu'un ennemi éloigné. Alors parents jusqu'à ce que libala na bango 6 mois ba pesa nga délai et ko rakite. Papa na maman bakabwana et depuis bakabwana tilelo bazonga na te parce que bazonga na neni pasteur nga na sali 12 ans dans la sorcellerie mais na panzi liba na bango na moins de 9 mois yanga kokota na kindoki. Pendant ces 12 ans il ne savait pas même temps baki oyeba ke kana na kindoki mais ba yeba ka teke ngani na panzi liba na bango. OK, na kokota na question moko. Ouais. Ou on est qui dans la sorcellerie moko inconsciente ou ezaki penza consciente. Apparemment c'est comme si bazo manipuler ona. Oui. Ça la boy. Mais volonté nous ezana ko sala te na kindoki yango. Non, le problème est là sont inconsciente parce que sorcellerie inconsciente zali mutu oyo azoyeba ayebite eloko moko te. Ayebate lo moko te. D'accord. Mais oyo zali ngai moko nazoyeba qu'est-ce qui se passe. Ngamo na pumbwaka na zongaka. Ah d'accord. Ngamo pe asinga bitango zo loka kende lobabu ngamo ko pe na lobi. Mais un sorcier inconscient ayoka kata bangote. Aosala makambo sous envoûtement. Mais on a expliqué les 5 méthodes de la sorcellerie, comment leur fonctionnement, on a expliqué. Alors, liba la papa na maman et kabwana, là on a sali 12 ans la sorcellerie, bah écoutez, bah qui n'a pas dit liba na bango, t'as vendu on peut sa témoignage 13 ans après leur séparation. Bazongani ba coopérer te. Na 13 ans on a déjà divorce wana, papa déjà bala ki maman pas bali. Aïe. Yana le baraso négligé qui ndogi lelo et koko détruire yo. Lobby, comprendre vérité, comme difficile à réparer. C'est là où la Bible dit, dans Jacques 4:7, résistez au diable, il fuira loin de vous. Quand on a Satan a massé qui pote les mélailles, Satan a mis mon isa na misala naï. Quand on remarque quelques fruits démoniaques, sorcellerie dans ta famille, dans ta vie, déjà c'est le moment où on les mélailles. Alors, pasteur, quand on a pensé la papa na maman, puis une félicitations au récit mosala na delo to pesa ki okuté kokité, tozo pesa yo 3e émission. Solo na nini banelobaki il faut na la 4e mission pour na kutana na Satan. 3e mission ba ko pesa nga balobi na panza mena mabala 69 na commune obso no fana na no fana Lubumbashi na commune na Kapemba. Alors na commune Mobimba na panza mabala 69 dans 3 mois. Kapemba na Bel-Air. Bon na no fa pena na Bel-Air na no fa na quartier industriel. Mais quartier industriel mais na commune à Kapemba poto koyeba que l'une des grandes communes na kata ville de Lubumbashi parce qu'il faut na panza 69 mabal faut koyeba Satan za ennemi à libala 69 libala na délai à 3 mois na commune na biso na toni bango na koyeba ndenge nini baloyo na kopanzango ndenge nini balobi faut que nokutana na César azali démon géant contre la sorcellerie Afrique centrale Mobimba.
natoni bango afana wapi babi afana na capitale ya sorcellerie Afrique centrale natoni bango eza wapi bandeko bazana mbakolo mboka na balimbisa biso nana opesa témoignage eza na Congo mboka ngo eza Lodja oui dans la sorcellerie la capitale ya sorcellerie Afrique centrale Mobimba eza na province ya Sankuru de momo ka fandi wana kombo na ye César okoyoka ba musicien belé bayembi papa wemba comme ayemba lobi César ouvre-toi César c'est qui veut mourir te sali dans le monde de la musique profane entre parenthèses mongolo passer au bimsa témoana to lobela conséquence ya koyoka ba musique mondaine to musique profane. Ok, tozonga. Vraiment. Alors un démon là, César, il a un démon à pesa ka succès la musique profane pour batbayo kayango. Balobi te ke kindokeza mingi kuna. Bolimbisa biso. Oui. Eza maramba moli monde tozoloba. Oui. Et puis ça peut être tout bana mboka na baba ndokité. Non, biso za ba frère, ba pasteur et ba biso ya. Ndoka ko tana kishasa make osangana bande koko. Pour la ligne milieu bapona, pour la lokola na katikati ya Congo puis au cœur presque de l'Afrique. Yango bapona. Vous allez par rapport ya position zali sur le plan géographique. Ouais, bela biso mafumbe awate na wocho no koko kote awate. Biso zali bana nzambe to bandeko baza ba pasteur. Serviteur de Dieu, bazaba de konabiso ya Wembo Nyama, ya Lodja, ya côté wana nyonso donc qui sabino te bande konanga to la témoignage na kimia. Vraiment. Alors tant on accueilli kuna na ki okuta na démon César, Maimona serena memenga kuna, kumni Maimona ina memenga wana. Memenga kuma abimisinga na ndako kenanga na zamba. Kokoma na komi na zamba bisinga bilala tout droit c'est moi malwa mutakufi atoleki mouvement moko fungona miso tezalaka bongo na lali nazoka na makolo nanga lokolo eloko ezomela ngai na fungona miso tamoni nyoko abengaka nguma ezomela ngai na ganga bisinga na biso ko fungona miso te pona yebaki nguma wana azoboma ote mezali avion ezo faire voyager yo bokende na mboka wana kinokutana na César nakangi miso mais nazoka kwa nazola na nzoka zaki voyage astral directement na se retrouver na comme na mboka yango kokoma na komba ndoki balake belé ba memi de moana na mapeka bazo loa mulopo ya ndeto benga epana biso bazo célébrer tout ça Maimona beminga mamonge pana ya lobi comme on a Kankourou asali déjà presque 9 mois dans la sorcellerie ba PC mission panza 69 mariages na commune na bango mais ba lui il faut PC pouvoir wana de moana s'appelle a convoquer bourgmestre ya commune na biso ya Kindoki veli ba bourgmestre ya mwe ba bandoki te mais na bon na molili pe ba bourgmestre buto bazali d'accord yo ande ba bengisa kiye balobi kene kotia ba tinda bana ya butu ba renier parce que bandoki ba kotaka ba renier na lobi na yango déjà na radio na biso ki na radio ki lo de lo ba ki radio c'est to lobi na nous oui ba kotinda tokolo bango ba kotinda ba renier ba ke na banda kunyonso batia ba toile d'araignée zali ba caméra de surveillance na banda kunyonso ya commune na biso asimika na loboko na ngana moni komi lokola écran quand tu mona télévision ya téléphone kuna abisinga lobi soki kaka oki maboko mukuso fongoli ye baka déjà bazui signal mo bange ba informer so na fongo na tani maboko na ngana zomona se ba pesinga adresse ya ba marié o bango ba poni fonga na panza libana ba na ndo za signal libongo te ko ka 69 na panza yango pourquoi pas n'importe quel libala il faut bango moko ba pona libalo il faut ba salinga na panza parce que Satan ne combat pas n'importe quelle personne abunisa rappel libala nyoso tuté libalo ya zomo niza na venir à malam ba yebi ke na kata libala na bano ba kozala ba héros ba ko bunisa gouvernement ni bazana kat de libalo Satan waka panza pa biso libala ni panza ni avenir ya mariage on ezali détruire avenir ya bana wana eza détruire cela ne sera pas nzam soko zokuta na bitumba ko lobate nzamba yebi yote bitumba zokuta na ngo pa tuzana kamoko na Satan te so kutana na bitumba te na kima mikolo nyoso mituna bozana ngambu na ye yango azobundisa yo te alors pasteur tango asilisa zwi mambolo balambelaka apesi ngai abi wana eza cadeau na peso kende kopesa mama na bino alambaka na mambola wana azwi demo moko mona ye Chamarushin bazali ba demo bazali chargé à divorce soki nga nazwi adresse ya ndako libala fona panza na kotinda demo wana soki akei akozonga te soki libala wana ekufite
oya na ye na butu na zumbambula na boka na simandako na tongo na se kwa na zo saka na baku na simandako na zumbambula na lokoti na pesi mama na lokoti mbambula mama kalisi na lokoti ya solo nzoka te na lokoti te na monda molili yango keba na banu baka bilokota lokota okanisa lokota kan nzoka tazo na ko biloka monda molili azoela ona ndako ta mama zumbambula na lopango wana papa na mwande bakabwana lopango zaki non clôturé soka pelisi moto na mbambula na zolamba mutawale kana balabala moni moto na mbambula na susine kozala kaka moto aya kozwa moto kana mbambula na nga wana soki voisin zwi moto na mbambula wana yebaka amemi ba démon na ndako na ye a partir ya moto azwi pa ba voisin ekomemela ye bokaoki na ndako na maladi ya bana yango bible zolo ba contentez-vous de ce que tu as kolingaka vie ya kosengaka biloko epa ba voisin te pour éviter état d'âme voisin zo senga biloko na kosenga biloko wana ko mama démon na ndako na yo et après ba démon wana bande kotinda ba ki ko réussir ko panza mabala 69 libala moko to échouaki ko panza yango juste parce que tango ba parents bazo swana libala nge kufa les mêmes jours mama ake ko benga pasteur ya au conseil ba tanga ke ko benga pasteur azo ya na ndako de mois kimia yembango pa na ngai atika bi libala na kujio panza ngote na tuni pona nini abi pasteur na bango na omo na ye lokola général ayena basode belé na sima na bangi bakokanga ngango na kimi na ozonga lisu na ndako wana te mena esika na komona musala nzambe azotambola na kobanga nzambe na mona molili le considéré comme un général na sima na ila na toute une armée ya nzambe accompagnera présence à musala nzambe na ndako neko ko briser makambo ebele oyo yebite et libala moko to resira ki ko panza yango ezali na ndenge moko ya malamu te mobala boya mwasi po mwasa tela e Thomson likola pundu et démon nazo relatenga abi mobali wana na abimi zoba doveli tamba mboke na longa ka bachele pembeli donc boni c'est kotika na zoba parce que démon pas finir zoba bi baza pena bazoba aboy voici pas tele Thomson likola pundu mais ba comprendre mais pourquoi penda papa ko boya maman boy zoka te démon de mutu à côté la ki bango a même compréhension na mabala et Panzani. Je ne sais pas avec le temps si vous m'autorisez d'avancer. Alors, l'ibala wana eki ko Panzana. Tant on a réussi ko Panzana bala 69, ne ba ko epsanga balobi maintenant 4 émissions et dernière mission peut permettre ngana kutana satambala ya liboso. Natuni bango nini, il faut payer sa biso sacrifice à 4 bébés, il y a des bébés à moins de 3 mois. Chaque fois que bozo kutana bato ba initier qui on a sorcellerie, il faut ba tinda on ba mission. Oui. Donc dès tous on a na ba église, ba ndoki, ba quartier na nini, ba za d'office, ba missionnaire à Satan 400. Ba missionnaire à Satan. Ndoki azalo wala muto sa musala. Na musala wana azana chaque jour na tâche ya ko tâche accomplir ndenge mona bandoki na musala na chaque jour azali kaka na défi moko à relever pour convaincre mutema ya Satan. Même biso pe le roi na musala nzambe toi ba missionnaire chaque jour nous avons des défis à relever pour plaire à Dieu. Alors il faut na ça la sacrifice ya 4 bébés ba bébé na bazala ba bébé ya suka 3 mois ba bébé wana makila na bango ni o permettre ngana zwa pona kikuta na Satan parce que okuta na Satan tu na makila na maboko te. Il faut qu'il y ait toujours des sacrifices okuta na diable. Ba bébé na kuboma bango ndenge nini il faut na yiba bana mitu de ba mama ba ko ba yibi mwana mutu. Alors na yiba mwana mutu ndenge nini soki beba sika bota na quartier moins de 3 mois ngana okende kwala na otala bébé wana. Na kozwa musapina ngai na tie so na musapina ngai na simbi mwana na mutu après na simbi na mutulu na ngai. So ina sali bongo na yibi mwana na mutu. So na kei mwana kubanda kolela okoyoka mwana o mutu ekoti ba yibi mutu ekoko mema mwana makila kosila jusqu'à ce que komona mwana eko kufa. Bon, place to komi fona tuna question moko. Vraiment. Yo oyibi mutu. Ouais. Mais ba maman oyo siko basali saka o azwi mbungwa basenzi asala ngo pona mwana mutu ezonga. Ezalaka ndingi nini kasi. Po ya tsembwa basenzi ko mbungwa basenzi ndeko zongisa mutu. Eza impossible soki ba yibi mwana mutu. La plupart ba maman basala ba biloko wana ba mingi ba bandoki. Pourquoi? Pour dans la sorcellerie, je sais que mitu tu vas dire oui ba mona monde moleli. Surtout yibi mwana mutu na monde kindoki, ba kene pas mutu asali saye, mutu wana ndefa ya ko collaborer na ngai. Asinga ngaki na libérer mwana wana.
mais na libérer moi na pamba te mongwa basendi babiloko bakosa batiaka bana wana déjà voloba bakosa bana wana vedi bakosa ezaka nango eloko moko ya zo sala juste pour mona kasalisa ki mais kosalisa wana yebaka akoti collaboration na ndoki ayiba yi mwana moto po atika mwana wana siko mabeki ndokezani ni ndoki afungolaka moto te soki natike mutu na bomi ete yebaka zali loko mona ozwa na via mwana wana alors au mona mwana akola se retrouver kuluna akola se retrouver ndumba akola se retrouver vina eza tina te pona nini mamo ya salsa kai mutu na bomwana ape asolo akoperaki na bandoki bozo mseki quand même mutu botiki na bomwe me bozo eloko mususu en échange ya mutu bongaki bozo ezali ndenge mona banganga basalaka oke panganga salsa yo mbasu abikisi yo mbasu me yebaka akoyiba eloko mususu na nzoto na yo en échange eloko asalisi parce que nganga abikisaka te et voilà bato to bao asalisaka bato wana pe asalisaka te to banga ba komboka o papa wana asalisaka papa nganga abikisaka te parce que nganga na satan ndoki ba travailler pour na musala ya satan bango to ba na gouvernement moko Bible zoloba tout royaume qui se divise contre lui-même ne peut subsister veut dire bazali bato ya royaume moko mais basala ka ba venture pour ba gagner ka ba âme parce que so pas OK pas ngasa so mbaso bimina mbaso na ba ngasa la le susute rokima satan au perdre ba âme parce que kaka pona propagande ya satan a rolongola yo mbaso makoko so petra longoli 10 ans de vivre na yo 10 ans de vie à 10 ans d'âge na yo a kabeli ya ngondo kyo abwaki la ko mbaso wana yo monyo biki mo na sima mikolo liwa mo ko ya mbala kata oyebeske utite uti en échange ya mbaso babiki sai na yebi monde na monde molili mama moto bomaka to kangaka to bomaye dans 6 mois mais avant ko fa bela pendant 6 mois pendant zobe la famille tali no abeli mingi to memena epanga ngasa lisai pour l'hôpital azobika te tant akepanga nganga bengisi biso batu to zo na to bomaye atuni biso to sala nini po bobiki sai parce que so la biki te musa na ngai ko za suna valeur te na ko perdre bandimi belé parce que zalika kana kongo na motu ya satan. Alors, tout ça, c'est comme ça. Tout ça, il y a une bonne santé. Mais, tu peux avoir une bonne santé pendant 5 ans. Après 5 ans, tu peux avoir presque 5 ans. Maintenant, 5 ans, tu peux avoir une vie financière. Tu peux avoir besoin pendant 5 ans avant de te faire. Si tu as traité pendant 5 ans, comment se retrouver depuis que tu es malade? Pour si tu as 5 ans, ça fait comment difficile? Alors, je vais battre la coopération. On a fait santé, mais va récupérer. Et là, on a bon moyen. Après 5 ans, il faut presque 5 ans. Et c'était coopération, il y a Banganga, na Bandoki. Non, ti Banganga, Bakibato, qui n'est pas Nganga. Oui. Akiba Salisa Mbasu. En soi, Basalisa Bango Pendate, Bakangi de Pota, mais Bazu Makamusus. Bazu Makamusus. De Bongo, Basalaka. Et c'est ainsi, et ben, qu'on permettre Bisso. Toi, bamitu ya bana, ezalaki d'abord croyance ya ba parents. Oto bien la foi exotérique. Oboti mwana, ozokanisa ke singa loketo, sote pa na biso bangi ba système wana. Atina ndika kangi mwana loketo ya bien mwezo bate. Lo moko bache ba biloko ba kangi na singa. Déjà, iloko wana ezaki porte d'entrée. Tant parlant déjà na foi négative wana. Et ça nous permettait ya koiba mwana mutu facilement puis pour nous sacrifier. L'autre fond le téléphone parce que la monnaie déjà j'ai remarqué parce que to zoki pena bande comme ça benga ibiso ouais que le temps penzo ba vraiment malba bokabani so ezali testamenté déjà testamenté juste que on a coupé ça contact na ngai problème exact ezali 081 889 8007 topé 081 889 8007 à la fin. Pasteur Philippe. Bandeko Tokoyoka Pasteur Philippe le 4 septembre Namboudi Boya Ebele Bandeko Chango Bandeko Wapi Boya Namboudi Tozalana le 4 septembre na 15h. Hier respectera heure hein. Bolanda te po azozo moi Korosoko na okoma awa. Poiseau tapé Moussika. Mais le dimanche 4 septembre, on a 15h, tous en a balabala Ngouma numéro 5. Hein? Référence à pour Machungu. So, komika kana pompage, ozui taxi, ou bien ozui wewa. To ozui ozoa, to ozui makolo. Oye, komina arrêt pharmacie à Mboudi.
non na okomana Machungu na pont Machungu. Référence c'est ça, pont Machungu, avenue Ngouma numéro 5. Le dimanche 4 septembre à 15h. Kozanga Temobi qui s'asselle la bino bola mobisika nso bolandi biso. Merci na papa Chirac, merci pe na maman Nana pe bande nyonso ya Radio 7. Tokutani balasima samedi bolanda biso na 10h en direct, mais rediffusion ezali mercredi na 6h. Bye. Potiamina ngombo yo pomona oyo ka usosola pe monoko efungwama pe maloba ebima yangonde kelelo yangonde kelelo bateki mai bateki mafuta bateki mai bateki mafuta bakomersan yesu abenganaki na temple basi bazongi basi bazongi basi bazongi basi bazongi établi comme sentinelle et comme maman na Biblia que je t'ai établi comme sentinelle dans la maison de Dieu, dans la maison de mon Père. Défendre de vérité, vérité oyeza mwana na nzambe betakelelo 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 sala keba keba pe sala Prophète Placide Beta Kelelo, Papa Clément Laribo.